du moment où tomonaka pasi moko minyoko moko tozali bongo na destin moko destin na biso symbole nango ezali lelo le 29 septembre tolobi biso baso wana miso na bino peuple mokonzi tolaki bino te tokotrahir bino te Toko kende bongo tina le 23 décembre 2018. Komo kolo wana ezali mokolo ya mbongwana. Bomoko oyo toko sala yango na ba circonstances nyonso. Moto akokabola biso te. Eloko tosali awa lelo na miso na bino peuple mokonzi pe na miso nzambe aza kotala biso likolo ezali tomeli mbondo mbondo ya kotrahir peuple te oyo akotrahir peuple kombo na ye likama bino moko mutu kokozwela ye sikoyo mokano biso baso ndenge tozali awa tomeli mbondo tokokende na bomoko kasi mpo bomoko wana ezala makasi batata bamama bandeko bilenge surtout bino bilenge nalingi koloba na bino comportement na bino mpe ekodependre na bomoko na biso botika banda lelo makambo ya kofinganaka kofinga ba leader kofinganaka entre bino ba combattant alors que tolakisi biso tolakisi bino que toza na bomoko makambo oyo tomonaka na ba réseaux sociaux tope oyo toyokaka banda lelo esili abuo boyebake lelo ndeko Jean-Pierre Bemba ndeko Vital Kamere ndeko Martin Fayulu ndeko Freddy Matungulu ndeko Moïse Katumbi ndeko Adolphe Muzito na ndeko Félix Tshisekedi basali be famille bo soki olingi kofinga alors finga biso banso soki olingi kokumisa kumisa biso banso likambo ya kokabola biso ezali te ekodependre na comportement na bino na likambo etali kopona candidat commun bobanda te kotia bapression epa balider oh non lider yo koza nsima mutu wana te ye nani mpo eloko ebomaka kongole yango wana eloko ebomaka kongole yango wana